Ekomi lokola ponda limbondo ya mer. Ah. Emonani mpe oyo sikoyo boye eliamaka na nini? Eliamaka na fufu. Oyo asepeli kolia na kwanga. Te yango sikoyo oleka kolamba tolongolaka bon nazosala bepisi oyo ya kotia na kati. Elubu na biso ebeli, elubu na biso ebeli. Tokabola yango, fufu na biso mpe yango oyo tolambi deja, tozolia yango na fufu. Matono mingi bana membre, bandeko balandi ya GM Production, lolenge ete bokolanda biso partout monde entier, bisika ezwi bino, botondi ebele lokola balifuma kolanda be chef Nzamba Nzamba na émission Masolo pe Mabina. Wana bosani te na ngambo ya Faransa wana komona ete la reine de Paris, mama Césarine Tumba ali wana. Nabosani te Raman Kota, le PDG Musingombe ya solosolo kuna na ngambo kuna, tokomona Philippe Timalembe bali wana, bali kolanda be chef Nzamba Nzamba. Bana mambo na tika te, lolenge nakotangwa na bino elongo na Montréal, Dieudonné Okita, toali awa, toali kotambola kotalisaka bino be masolo etali bilei ya bamboka na biso, ya batribu na biso. Na ngambo kuna tokomona toali be na batetela, toali be na baswahili, toali be na bikolo ebelebele kolanda biso bisika etoya bango. Mais lelo oyo toali be na makolo ya babunda. Boyebi be babunda oyo ete na kopesa be mbote, bokolanda nga ebwebeka pa me wawo on fait lolenge toza wana na bino bana membre, tozali wana tozodécouvrir bilubu ya bambunda. Tokotetra bino be bambunda baliaka be nini, bilia bambunda yali be nini. Émission oyo ezali na GM Production. Napesi merci mingi na ye moko PDG Mayo Star ali wana elongo na bana membre, bana mboka bwali kolanda biso partout monde entier, bisika ezomi bino, nga bino ligomboka chacha Nzamba Nzamba. Mais natika te, tozokota kozwa mama mombunda solosolo, abetela biso be culture ya bambunda elekaka be lolenge boni, bambunda baliaka be nini, biloko nini mombunda kolia mpona ete nzoto ezala kitoko, mpona ete tozonga na kati ya culture na biso mpe bilubu na biso lolenge ndenge esengeli. Tolie mingimingi biloko ya bapaya. Nde tozokɔta kote ya mama, nde tokosola na ye bisika ezwami awa na ya bino bokolanda biso GM Production. Toza na bino lolenge ndenge eza bana membre balandi ya GM Production. Awa tozokɔta na ndako ya mama kosola na mama lolenge ndenge esengeli. Kokokokoko, ah mama ebweni, ah mama na nga, toye awa, boni santé? Ah, santé naza malamu, papa. Yeah, mekano kopusa nawa nga mpe mwa masala epai na yo eye kotutata, tomeka mwa kobima awa kosala bandeko balanda biso jeune mpo bakolanda biso. Mekano koyebisa biso mama, oza be ekolo nini? Nazali mombunda, papa. Mombunda. Bambunda baliaka be nini? Bambunda baza na biloko ebele baliaka. Baliaka ngai ngai, soso basangisi yango na ngai ngai, tombisa kokauka na ngai ngai, owonga ezali, pondo ya solo ezali. Baza biloko ebele, badongodongo, bawonga balambaka. Mais sikoyo wana, sikoyo owonga wana bazolamba, mekana koyebisa biso culture oyo etali bambunda. Soki ete moto ete babali mwana na ye, ntango azolamba bokilo ya bambunda, koya kolamba be nini? Akolamba mingi soso ya kotia na ngai ngai wana ya kokauka. Ndenge okauka ezalaka be boni? Ezalaka ngai ngai bakausi yango na moi mpo evivre longtemps, egarde kaka nature na ye ya kitoko, kaka toujours ngai ngai, ebeba te. Bakoko na biso bazalaki mayele nde bazalaki kokausa biloko, kobomba yango mpo evivre longtemps. Bokolia yango kaka na goût kaka ya ngai ngai toujours. Ah, donc c'est que okolakisa biso lelo lolenge ete ndeni bakolamba bilei wana, to eleka be malamu. Ekozala bongo, papa. Merci bana membre ya bandeko balandi ya Jean Production. Wana tokende be wenze. Jean Production epesi be mbongo kosala mwa wenze, toyeba tolamba nde bato balia. Sikoyo bikolo nini bakolia wana? Bikolo nyonso bakolia. Biso nyonso toza bacongolais, biso nyonso toliaka biloko eponaka lisusu te. D'accord, wana tokende be wenze. Eza bongo. Ah, merci bandeko na GM Production. Mama, tokende. Bomoni ete tozali elongo na babunda. Babunda, biloko ete baza kolia ezali mwa kitoko mingi. Na toza na mama ya mobunda, ndenge ya koliesa biso biloko ya kitoko mingi mingi oyo tu esengeli. Mama, azwa mwa micro, il faut tia mwa micro awa ekoya kosunga biso mpona tosola be malamu mingi. Wana tokokende koluka mwa biloko ya kolia, topusana wana. Mais awa wenze eza, tokosomba be biloko na alimentation. Alors toba nani na owonga? Ouais, ata onga problème te. Otiaki yango wapi? Ah, owonga wana, bandeko bakolanda, yali wana kote bakoteka kuna. Ah, tokenda tosomba. Tosomba owonga. Ndenge toali kokende na obonga, wana owonga eza ngai ekauka. Ngai ngai ya kauka, babengaka yango okwoshi nzungu. Okwashi nzungu. Eh, okwoshi nzungu. Ah, mbote mama na ngai. Mbote ya biso. Ah, toza kosomba owonga, owonga ekwashi nzungu. Azosomba ngai ngai oyo. Nakokende kolamba nango, etikali eka moko, eh? D'accord, merci Ah, beaucoup. owonga etikali moko nde. Merci. Tozozwa wana. Kende aluka biloko mosusu ya kolambela. Ah, ok. Wana Merci. toza na mama, tozotambola na mama, tokóma na alimentation, koswa na mama lolenge nini biloko wana. Tokende wenze ubi alimentation? Ah, boye wenze eza Yango mpe yawa. mosika. Ene yango ya. Ah, eza wa. Tokota na mama, tosala mama. Mbote mama. Mbote mama. Papa, mama. Ouais, merci, merci beaucoup. Mama, oza na soso awa? Bon, soso nazalaki nango esili. Oh Soso là esili. là. Wana tokende boye. Ok. Soso esili, mais eza na moto abombisaki awa. Naye te, eza kaka mpona koprésenter ou bien? Ah, Te wana tozolamba eza mpenza. Olamba mpenza. Eh, Ah, tozolamba. soso na nga nazali nango ya Donc soso ya mama vraiment. esili. Wana topusana wana na kuna wana. Ah, epa mami Flore mosu akozala. Tokende wana. Bana mambo ya mama na nga, mekano koloba mwasi ya mombunda nde tozoke kosola. Babalaka mwasi ya mombunda be lolenge boni? Mwasi ya mombunda, babalaka ye, babalaka ye na Ah. Mwasi ya mombunda babalaka ye be lolenge boni? Babalaka ye, basengaka biloko nyonso. Basengaka taba, basengaka mbongo, basengaka nzungu ya monene mpo na mama, na sani ya monene, couverture, veste ya papa. Wana ekomi be bamiyibi. Wana ekomi bamiyibi, eza ndenge wana te. Ah, tokomi be awa. Dollar, mosala nini mobali yango azosala? Ah, kokoma awa na bamama kolandisa wana, tokota be awa. Ah, ok, yali mwa bongo. Ah, ah, nde kote nde tozwa mwa soso mpona kosola. Mbote mama na ngai, boni? Mbote mama. Toyawa na mboka na yo. Nangi nasomba soso. Soso ezali? Soso etikali yaka ya mike mike mibale, ya minene esili. Ah, donc soso ya minene esi, kaka mike mike. Lolenge boni? Lakisa nanu mike yango, totala mike yango. Merci bandeko balandi ya Gem Production. Toali na bino be ensemble lolenge ete nga bino chef Nzamba Nzamba nazo kolakisa bino be culture ya mboka na biso mpe mabina ya mboka na biso. Bomoni ete tokoyeba ete culture na biso, bilei ya mboka na biso, yango moko elokita. Toza awa na alimentation lolenge ete. Hein? Eh, filme toza. Mimi. Na oyo nde soso tozali be kolia. Osemeka blanche. D'accord, mama, toza na émission, hein? Chantal. Chantal. Mama, toza en pleine émission. Ah bon. Merci beaucoup. Merci mama, bokema. Ah, ça va, merci. Hein? Ah, osala na émission na mwana, hein? Omonana. Ok, ah. Botika malamu. Ah, merci. Wana ete tozwi soso na biso. Wana sikoyo tosomba biloko nini kuna? Topusana mwa kuna. Kolambela. Ah, bepisi kuna. Ah. Wana sikoyo bana mambo bakolanda biso, mekana koloba wana sikoyo kosangisa yango na biloko ya mboka. Oui, nakolamba. Kotya. Nakosangisa yango na kolamba yango bien, bokomona mpe nde tokolamba, mais tosomba biloko ya kotya na kati. Wana sikoyo tosomba kwa biloko nini, bandeko bakolanda biso? Osomba matungulu, baai, tomati ya mbuma, tokotia. Yaya, mbote. Tia kote ngai. Wana ete bomoni bandeko bokolanda biso na GM Production, tozali awa kote ete mama akosomba biloko ya kolia. Biloko ya mboka ete moto akolia kitoko mpona moto ete asepela, bolenge ezonga, nzoto ezala mpe mwana kolongono, nzoto ezala mwa kitoko mingi. Wana tokosomba bepisi, mama. Mama, yaka koto serve ngai. Tongolo combien? Gros muscade. Ça fait pipi à 100 francs. Bicarbonate. Donc saka tozolia wana bicarbonate. Mais elongolongo tokomona bicarbonate ya mboka mpe ezalaka. Ya mboka mpe ezalaka, mais lokola ya mboka naza nango te, tia mibale, mama, likolo ezala makasi. Ta Jumbo simple. Esali combien? À 100 francs, 300, 500, 700, 900. 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Tomate yango eza combien? Donc topusana côté ya tomate ya mbuma. Ah boye, seke vraiment tokolia vraiment biloko ya bankoko vraiment ya bien. Oyo ya kotela makasi esili. Ok, ekoki. Merci. Merci. Ah, wana wana tozosomba kaka biloko wana. Merci beaucoup. Tozosala émission. Oh, ok. Ah, wana esili mwa bongo, kosenga soki kobakisa mwa biloko mosusu. Mpona makala. Ah, makala lisusu. Ah, ok, makala mpona kolamba. Et puis okolamba yango nini? Mpona biloko wana, bilei wana bonkoko, ntango ete bakolamba yango, tokoyeba ete tokolia yango bena nini? Tokolia yango mingi na fufu kaka. Na fufu. Na fufu. Ebongo baliaka kwanga. Mais loso te? Te, loso te. Wana eza biloko ya loso te. Wana baliaka yango na fufu. Merci bana membre, bandeko balandi ya biso. Merci bana membre, bandeko balandi ya biso GM Production. Toza na bino elongo, ensemble elongo na Dieudonné Okita na nsima ya matalatala. Omwete ndenge tozotambola na mama, tozotalisa bino ete bilei ya mboka na biso, bilei oyo ete ndenge ete tomesana kolia bilei ya bonkoko, ezosala biso ete nzoto ezala be kolongono, nzoto ezala kitoko. Elongo na mama Élysée, hein? Mama Élysée nani? Mama Arlène. Mama Arlène. Ah, mama Arlène, hein? Mama Arlène nani? Arlène Sindani. Ah, mama Arlène Sindani, walibe mbonda solo solo. Merci. Wana tozokota wana, toyeba lolenge nini ndenge tokosala. Esika ya kosomba makala. Makala. Tokotia na ngai ngai na mai po ntango tokotokisa yango, tolemba. Nazotrier banzete oyo, nazolongola banzete. Wana ngai ngai oyo ekauka. Ngai oyo akokauka. Mais eza lokola be diamba. Eza lokola diamba, eza diamba te. Babenga yango okosi nzungu. Okosi nzungu. Okoshi nzungu. Okoshi nzungu. Okoshi nzungu. Basala yango mpe lolenge nini, ngai ngai okauka yango? Ngai ngai oyo, soki baye nango na bilanga, batanda yango na moi. Soki akoti moi, alembi, abandi kofina ye. Babandi konika, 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 konika mpona kogarder bavaleur énergétique na ye na kati, bavaleur na ye na bangai na ye oyo ebebaka te. Emoni eza ya kokauka. Ntango na kotokisa, soki olingi mpe olia ngai, okolia nka ya ngai, okanisa kaka ngai ngai bauti obuka sikoyo na bilanga. Bakoko na biso bazalaki mayele na kobomba biloko ya boye, ezo koumela mingi. Mbula na mbula okolia yango, ekobeba te. Eza bapondo akokauka, bakasa madesu bazokausa. Donc bazalaki mayele mingi. Biloko mais kotala ngai yango eza be lokola diamba. Ezali diamba te, ezali ngai ngai. Komona ndenge tokosala yango, na kotrier nani, kobanda kotrier banzete oyo, kotia yango na mai, elembi moke, natokisi yango, akotoka mpenza mpo elemba. Nde tokosokola ye mpona kolongola mabele ndenge bakausaka ye wana. Akonika yango malamu. Après soso akolema, akotokisa ye na baepisi nyonso, alembi, nde nakoya kosala mélange. Merci beaucoup bana mbambo. Tolanda nde mama azosala mwa ngai ngai, nde tokocontinuer mwa masolo. Tozwa ntango ya kolanda lolenge nini balambaka mpe biloko ya mboka. Babunda tu bakolanda biso, bana mboka tu bakolanda. Lelo tozolia soso. na ngaingai ekauka, biloko ete ya bambunda, biloko ya mboka. Mais soso na ngai ekauka esalaka nini be na nzoto mama? Epesaka makasi na nzoto, etongaka nzoto. Soki olandi kaka trop de tomate, eza maladi mingi na nzoto ya biso bato. Biloko ya kolamba boye ndenge ya lolenge ya mboka eza malamu mingi mpona sante ya moto, okoki kozwa badiabete te na kolia yango. Merci beaucoup bana mambo. Tolanda nde mama akosala be ngai ngai nde tozokota be na masolo na biso. Nazolongola nanu banzete oyo. Mwa makasi. Banzete oyo nazolongola ngai ngai oyo ezalaka mwa makasi. Bakausaka yango boye mpo ebeba te. Yango sikoyo lera kolamba, tolongolaka yango. Kolongola yango ntango etoki, ekolemba mpe pete. Comme kolongola yango boye ya sec, nanu natie mai te. Banzete oyo makasi, tokolongola yango ya pete, totika. Donc wana tindi etalaka ngai ngai yango mpona ebima kokauka. So bazingola yango na zamba, bazwi yango, batiki yango kaka bongo na moi. Batia yango na moi, soki ezwi moi, elembi, nde babandi konika yango mpo ekóma boye, mpo ezala na kitoko. Ezala na kitoko na yango. Donc oyo nde eza bilei ya bankoko. Bilei ya bokoko. À part soso, bakoki kolamba yango lisusu be na nini? Bakoki kolamba wana mbisi ya kokauka na nyama ya zamba, ata na thomson, ata na bambisi oyo ya mike babengaka yango basombi. Balambaka na yango, eza na biloko ebele balambaka na yango, eza mabe te. Wana si bato mosusu bakotala biso, balobi yango bilei yango oyo eza bilei ya ndenge nini? Oyo bilei ya bandoki te? Mpona komona ngai ngai oyo akokauka boye, oyo nde mayele bokoko Nzambe apesaki bango, mayele akobomba biloko boye mpo ebeba te, mpo ekozala na elanga ngai ngai ekomi mpasi. Biso toza na facilité, tokolia toujours ngai, okoyona ngai na ye aza toujours na kati, aperdre te eloko moko te. Merci bambunda nyonso tu bwali kolanda nga wa bino le grand mbokatier chef Nzamba Nzamba. Tozali abe na mboka na bino, toali be awa na mboka babunda wana ete bomoni ete lolenge ete tokosala ete biloko ete ndenge tokuti mama, ndenge alobi lelo oyo akolambela biso owonga oyo ete ngai ngai ekauka, ekwashi nzumba na soso batia bicarbonate wana, ete bambunda tu bazolanda nga partout mona tie bisika ezoi bango bali be komela be soyi, bali kokamwa bilei oyo ewuta be wapi. Lelo tozolia bilei be ya bambunda. Bokomona yango lolenge mama ndenge azosala yango, lolenge ndenge eza kotoka mpe eleka be malamu mingi. Eza bongo te, mama? Eza bongo, papa. Wana mpe bikolo mosusu mpe bakoki kolia yango mpe? Bakolia. Bakoboya te babie biloko ni bolambi? Te, bakoboya te. Kongo tokoma kolia nyonso. Monisaka madesu balobi ezalaki ya Bakongo, lelo Kinshasa nyonso bazolia, tozolia, mponaka te. Merci beaucoup bana membre. Tolanda lolenge mama akosala okwesh nzum, ndenge ete akolamba yango be kitoko, lolenge ete ndenge akobeta yango kitoko wana, ete bambunda ebele bakosepela ete na culture na biso, na elambeli oyo ete ya bambunda. Oyo eza émission Masolo mpe Mabina, oyo ete oyo yali be komema biso na koyeba ete ntoki na biso, koyeba culture na biso. Toza na bino elongo na Jeune Production. Bana membre, tolanda lolenge mama ndenge ali be kosala ngai na elongo na Dieudonné Okita na nsima ya matalatala. Totala be lolenge mama ali kosala be mosala na ye. Les pois, les couverts. Soso banzinzi fo. Mai eleki ebele, tokati lere mingi ya mai eleki ebele. Eh, ça va, eh. Esela ngai, esunga ngai. Ça va. Eh, merci. Bamakala bosombi ya combien? Eh, ça va, tiens. Tiens, eh, ça va, merci. Calcul te, atielanga moto. Wana esili moto emata ekanga nano. Moto ekeke ndenge osala mopene otie boye pe amina pemene moto ezalaka bien ti. Banzete ya oyo eza ya makasi, anatanda moto ekangaka kuna mpona tokisa yango nano. Etokaka oyo elemba. Azotokisa ngai ngai na biso tiango na moto. Bebe mfinuko, bebe mfinu takuza. Sikoyo wana ozotokisa yango nano? Nazotokisa yango nano, nazotokisa yango. Merci. So nde ekauki? Soki etoki bien, nakokitisa yango, nasokola yango. Ata na kwanga. Bana osala be soso? Nazosala soso. Bana membre, bana babunda, bato ete bozolanda babunda, bomoni ete mama ndenge ete akosala Oyo ezokata te. mwa biloko na ye, akosala soso mpona ete atia yango na ngai ngai oyo. Bomoni ete ngai ngai okauka. Bandeko ya GM Production, bozali be kolanda biso, bomoni ndenge mama ete akolamba. Lelo toza be na kati ya mboka, tokoyeba be culture na biso mpe ntoki na biso yali malamu mingi. Elongo na GM Production, toza be na bino. Bon, nazosala baépices oyo ya kotia na kati ya soso, nazobongisa yango mbala moko. Ah, merci, merci vraiment. Ah, merci beaucoup. Soso ba. Mpona bansinzi. Bon, awa ba changer nzungu po ezobela bien te. Nzungu wana eleki kilo. Eza makambo komonta ngo. Wana wana nini sani wana lokalo ba Te, ata boye eza ekota nango. Tozokoma etape ya kosukola soso. Hmm? Tozotokisa yango na tomate ya mbuma mpo epesa couleur ya bien ya sauce. Tomate ya linzanza te, batiaka ya mbuma. Tokotia ba epice, toza na ndembi, matungulu, pilipili, tokotokisa yango. Pilipili tokotia na mwa suka mpo bato nyonso baliaka pilipili te. Ebongaka mwa pilipili ezala. Tozosala tozorape ai na biso na soso. Soki na pongi na linga komona biloko ya chaine na chaine mibale osala. Epuis tokotia si Tya mungwa. Soso fo etoka na mungwa. Tozolokitisa yango, totia sikoyo soso mpe etoka malamu. Bakisa makala, makala yango eza kuna. Ouais. Ah. Boye. Très bien. Soki biso batia moto, ah, tozosala mosala ya kobongisa ngai ngai kosukola yango malamu. Bebe mai azali tobwaka wapi? Apesa nsali otyelanga mai kuna ebele na sokola yango. Luto monene etikana ya luto monene toka ngai ngai kaka na luto monene, luto monene yango libanda. Tokotia yango na mai ya pio, tosokola yango malamu mpo ezalaka na mabele. Tosokola yango malamu, bongisa yango. Soso kuna ekolemba bien, ebeli wana nde tokosala solution ya kotia yango na kati. Nazolongola ngai ngai na mai oyo natokisaki mpo ezalaka na mabele. Tozobongisa yango malamu, kosukola yango mpenza malamu. Soso il faut ebela, kobela bien, après tokosala yango solution. Mai ekomi couleur boye. Ngai ngai oyo ya rouge bakausa. Mai oyo bamelisaka bana oyo baza na problème ya makila. Otia yango ndambo ya sucre na kati, opesi mwana mpona makila. Ata yo mokolo, ata yo mokolo. Na etape ya bicarbonate ekomi nanu te. Ndenge yango eza boye, il faut soso wana elemba bien pete na ba épices nyonso, elemba bien. Soki elembi bien, tokosukola ngai ngai na biso malamu, tokotia yango na ndenge ya kokata yango lisusu na maboko bien po ekoma bien, esala mélange kitoko na soso oyo ntango ekobela. Naya awa ça fait 7 ans. Tobongisa ngai ngai na biso malamu malamu, kosukola yango malamu, kozongola yango mabele nyonso oyo ndenge eyaka ya kokauka esika batandaka yango, eyaka na mwa mabele lokola mayebo. Kosukola yango malamu mpo mabele ezala te. Longola mwa banzete oyo ya makasi lisusu soki ezali. Nakokamola yango te. Naboyi nde okota na douche mpona ekite toilette. Kuna namoni te, namopaya nauti ngalia. Mbala liboso na ya koto. C'est pour la première fois. Oyo nazokata yango boye mpo ndenge eyaka kaka mibimba, mpo kokata yango mpo elambama malamu, ebimisa guna yango ya kitoko. Tosala yango boye na maboko. Tanda omoni mwa nzete makasi olongoli. Oyo eza mpona komba, oyo eza mpe mpona. Nazokata yango, nazokamola yango te. So ozokamola, ozobebisa bavaleur na ye. Nazokamola ye te, ozokata kaka na boye na maboko, komisa yango na etape moko ya malamu mingi. Okosi nzumu. Doucement. Oboyi na ye kolia yango e tozela biloko na biso yango soso na biso elemba malamu po to continue kolamba. Ebeli. Soso na biso ebeli nanu te. Ezobalusa yango po ebela malamu. Ngoche mai te. Ah, ozotia soso fo elemba malamu, fo elemba bien. Topesa mai, pesa mai, totya mai mpo soso fo elemba. Eza soso ya makasi, fo elemba bien. Likambo eza makasi eza kaka ya soso oyo. Ngai ngai eza déjà prêt. Soso fo elemba kitoko ntango tokosala mélange na biso, ezala kitoko mingi. Soki soso elembi nde otya. Tokosala solution, tokotya ngai ngai bicarbonate, pilipili oyo ezangi totie. Merci bebe. Tokotia mwa mai po soso na biso eza ya makasi elemba. Mère ebeli. Te, nanu ebeli te. Etikala à peu près ba combien de minutes to combien de heures? Ata ba 1 heure du temps. 30 minutes. Hein? Toka bien lemba. Soki kaka ye alembi, problème ya makasi eza lisusu te. Ok. fois esala couleur ya supu kitoko. Tolambaka na mafuta ya soso, totiaka su mafuta te. Omoni soso na biso ebimisi mafuta, kaka mafuta yango tokolambela, totiaka su mafuta te. Et bon, otya otya legume wana erne soso elemba malamu. Soso elemba malamu. Soso elembi nango. Soso elembi nango. Soso eza yango malamu, akataki yango deja na ndenge esengeli. Voilà. Bakisa mai. Ya mai. Ah, mafuta okotya te. Nakotya mafuta te, eza na mafuta, na mafuta yango etondi, mafuta ya soso. Soso ezali na mafuta te, nakotya bicarbonate mpo ye akotaka bicarbonate mwa mingi. Awa bicarbonate ya mboka eza te, na utilize oyo. Sikoyo bicarbonate oyo eza mpo elembisa soso to ebongisa na ngai ngai oyo ebongisa ngai ngai. Ebongaka na bicarbonate, eza mpona ye. Soso eza deja ya kolemba. Kobongisa nini na biso malamu. Sikoyo repas oyo babengaka yango nini? Okosi nzumu. Okosi nzui. Okoshi nzumu. Okosi nzumu. Okoshi nzumu. Eza ya ekolo nini? Ya Babunda. Babunda. Eh. Namoni repas eza mwa mpasi kolamba. Eza mpasi, ezwaka mpe temps mingi. Tokotia pilipili mpo pilipili soki totiaka liboso elingaki kolemba mingi. Bato mosusu bakokaka pilipili te. Bato bakokaka pilipili bakotia yango moye topasola mpe na kati eza te. Etoka nano, tala bicarbonate, soki ekoki te tokobakisa nsima. Biloko na biso etoka. Ekomi lokola ponda limbondo ya mer. Limbondo te, limbondo ezalaka vert. Ah. Omoni ndenge enikami na bicarbonate. Emonani pene. Yango ezali kuna. O sikoyo boye eliamaka na nini? Eliamaka na fufu. Ata bato ya fufu oyo mpe asepeli kolia na kwanga, akolia. Eza eloko ya kitoko, lisusu bien. Nde eza boye, elingi ebela to ebeli? Biloko ebeli te. Ebeli, hein? Toka kaka moke, mai etingi moke. Eza po vraiment, tala ngai ngai ndenge enikami, koyeba lisusu ndenge ezalaki. Oyeba te. Tala ndenge enikami. Namoni lokola ebimi na ebele. Kitoko makasi. Supu mpe yango ya kitoko ya kilo ekoko nde yango. Tala supu. Voilà, mpona biso ebeli. Ebeli. Mpona biso ebeli. Eboya lelo tokolia yango na nini? Na fufu, tozolamba fufu. Ok. Libu na biso ebeli. Elubu na biso ebeli. Tozokabola yango, fufu na biso mpe yango oyo tolambi deja. Tozolia yango na fufu. Oyo mpe akolinga kolia na kwanga, Alei. problème eza te. Eh. Ah, merci vraiment bambunda nyonso to bakolanda biso, bambunda Idiofa bisika ezwami bino. Bomoni ete bima oyo yayi yoke na kotoka bima mosi ya mbote wana, Bima tozolia yango bien mepia. bien vraiment. Eh. Merci beaucoup bana mbambo. Tolanda ndenge tozala na table elongo na bamama na biso, kobeta mwa masolo ya biloko yango soki ebimi be lolenge eboni, biloko ya mboka ya libe ndenge nini na bino ensemble na JM Production. Tozali wana wana, nabosani te boss Mayo Star ali wana na ngai moko, nabosani te Raman Kota. So naza kolia boye mpo na Raman Kota. Balobi Raman Kota, le PDG Musingombe ya solo. Ti sikoyo Raman Kota nakomona be code te. Kuna Philippe Timbalembe balobi escalier ya lola mpo na omona Nzambe fo tuna Philippe Timalembe nakomona kodi te papa tinda nga te na Western Union nasepela ko eh, papa Philippe Timalembe wana nabosani te. Kuna la reine de Paris Césarine Tumba azali wana, balobi ete mama motema kitoko, motema malamu, asola kitoko. Ngaka nakobeta sete na bango bato misato, bato ete basali manaka oyo eleka kitoko na Gem Production na bino. Tokokota be na mesa, tolanda, toza ensemble. Eh, mamu ndele. Eh, ya. Eta nango bien. Te, te, eleka nango bien naturel. Oza bien, oza bien yaya mwa bana. Oza propre. Bana mambo wana bomoni biloko ya mboka ebeli mama alambeli biso oh, ngai ngai kauka kwashinzum bomoni yango ndenge alambi yango, vraiment bilei ya mboka yali bongo te mama na ngai. Eza bongo, tozomeka biloko ya mboka, tolia toka no nde bambunda bayokaka. Eza bongo mama na ngai, mwa micro yango oyo koloba. Neti nga eza première fois nangi nameka wana, nayeba ndenge ezalaka. D'accord, bana mambo wana tozomeka biloko na biso ya mboka, toza ensemble, tomeka yango ah, lolenge ndenge ezali awa. Ah, merci. Lelo libeba. Lelo toke na ba Ah, bien vraiment, hein? Wana nabosani te Raman Kota na France kuna, baobi le PDG akolanda ta ndenge azoseka, tolia nde biloko ya bwala. Merci beaucoup bana mama, nde tokutani mpe mbala nsima. Manaka na biso ekomi na suka. Napesi merci na bino bato bolandaka biso na GM Production. Napesi merci na ye moko boss Mayo Star bisika ezwami ye na Faransa. Napesi merci na mama Césarine Tumba, la reine de Paris, azali wana. Nabosani te Philippe Timalembe bali wana escalier ya lola mpo nomona Nzambe fo okita wana epai ya Philippe Timalembe ali wana. Merci, nde tokutani mbala nsima. Bye bye. Partager émission, like be kitoko, toza na bino. Merci.